mote place bazwami nalingana meka ko expliquer bato quelques marambo mo boye pour na kuta à partir ya Turquie pour na kuta Grèce les a vraiment nzaka ve mais ce que moni ndeko na yo azaki na Turquie akuta na Grèce donc il faut na moma beaucoup faut kumisa nzambe pour eza nzaka ve donc eza na ba jeter quoi et bokati ça biso la passer soi-disant bota la dingi ko boye ba dans to bocha batu mais ba nombre de personnes bocha na dingi ba motema mabe ba ma femme tema mabe nombre o bocha biso na dingi oyo dingi ko biso mo pepe kutu dingi ko timbo be biente et to mati yango bo tina batu ko ba nyama ba ke na ba nka ko kufa ko bino bo ya ba mbongo à $700 ba $800 ba $900 o bo lene bo so ba vie na bino na pesa na batu oyo tina na mai oyo eza na mutu na bino boko samba na nzambe un jour na pesi mboko samba na pesi mboko ya nini ya botala mai botala basaki botala bandeko na biso batie na mai oyo bandeko na biso batikali awa na mai oyo mona tu oyo babato ezoluka no bibembe nde bomona boye bakano rapide oyo ezoluka no bibembe tala dingi tozalaki nango ya mwana dingi wana bolomona wana yango diki biso tomataki touti nango banda tirki dingi mobimba ele moko deja ezakobima mopepe banda kala yango nde bomisi bato moko ozomona biso mpe na kati nzambe asali biso grâce nde bomona biso boye touti na kati ya dingi wana mais nzambe asali biso grâce tobiki bazolela osala mabe neti nga napesi mbongo na ngai ya kano bamati nga na nini ya nini ya regrete bakufi quelques personnes bakoti donc temi ezalaki tozongi saka lokumu epa nzambe quoi voilà mais soki ezalaki tozoyoka bato mosusu oyo baza deja na poto bazocola kea biso toya poto direct bango baye poto ndambu po mais na moto aye poto ndambu na yo moto oye direct mo teke tozaka biso soka mais soki ezalaki bino boya po bocola biso toye nzela poto nga na vendeur de rêve dans la tekaka bandoto dans notre argent cœur donc naoluka nameke mpe kotalisa bato ke poto ya clando na poto ya direct ya njili nyonso ya poto mais na ya poto ya clando nde eza c'est bon par rapport ya poto ya njili poto ya clando na oyeba pasi ya vie ya souffrance ke na ya poto ya direct donc eloko esala biso bandeko na bino pasi ke moto arate liwa moko boye mais place yo ozali obetisi maboko efai bakufa kaka ti ndeni bango bolinga bayaka poto moko boye oyo ya ndenge moko ya clando mais nyonso yaka poto biso tose retrouve ka wana tour Eiffel biso oyo nga na d'argent qui est vendeur de rêve naza ya poto nzela oyo okata papa foza na mbongo ota musunga na dépenser koleka yo mutu oyo matimbala moko et puis tant tozoya pe nzela okata mingono bateke poto za na mbongo et non on comprend peut-être au monde que non maison Schengen et kangi ba viser zo matene n'était pas étant que mobile étant que courageux non pas comment dire yo yebisanga siko yo za na passeporté oza na visa te oza na billet te okoma poto ngone o mingi bandeko na biso na Kinshasa baza na passeport te banda babote tsa kole comme ba 30 quelques ba trentaine mais azara na passeport te mais soit bandi ko critiquer ba monde internet et comme moi trop et ça que ceux qui montent qui poto et comme que ya que na poto pour ça boy ya za na poto pour asala ka boy kasa koma poto dimat eza bongo te donc tant moto azara na kini tozaki biso tout le monde ya média à partir de kini ce moninga asali pas moko boy faut féliciter faut vendeur de rêve na Kati International TV mais ça n'a pas s'abonner l'International TV donc il y a mon les amakambo quoi voilà donc poto Kinshasa les chaîne mon côté oh bon Koronsango na International TV dans le lobby pour s'abonner massivement à International TV donc International HD TV donc chaîne Mobo il y a bien beaucoup de gag il y a bien ma série il y a bien donc mission il y a bien donc vraiment donc tant qu'il y a mon vendeur de rêves à ça on a dans la mission quoi donc voilà International TV n'est maram dans les gars na raso yo comme na yi tellement yo za na yete c'est que International TV n'est maram donc pour s'abonner massivement à International TV malabana pamba et pamba
photo. Témoignage avec Nadar Jonker, Valère de Lève. Qui justement solo la ma frère, ma soeur, mais c'est bon, on va s'abonner vraiment à International TV pour y avoir des amakam. Voilà. Nao mekana mekako solo la mingi ma solo ya bazo kufa na kati ya Turquie, de Turquie à Grèce. Donc bazo kufa moi trop ya on a vraiment juste na solo marambo. N'appelle ça quelques batunangai moi ba dédicace vraiment ba on a ça là ba on le jour toujours voilà. Jenny la Lyon babi fi oyo a sala maranara à Istanbul. Donc petit moment bo ya bien Jenny la Lyon la lèvre d'or. Fifi Miel, Rodrigue Armando Super Mec, Gaël Singi Mobutu, Joël Kouflé, donc Nabi Moutabatama les Kyokane na Ibsayo, Jerry Zinga, donc le maître Dani, donc Bambote passe Bazouami. La ligne n'a pas expliqué partout. Quelques maramboumou pour na à partir de la Turquie pour la Grèce. Et ça vraiment ça fait, mais ceux qui ont des gonayo. Azaki na Turquie, en Grèce, donc il faut que nous ayons beaucoup de Nzambe pour eza nzakave, donc eza na jeter quoi, voilà. Donc na pesa ba témoignage ya makasi na bateau ba out. Omoni batono tokisana bango ba accident. Kamba bombo ikopesa yo nini? Vraiment Turquie vraiment destination Grèce. Ah, zéro va passer à biso ba conseil mais tu n'as rien gâté. Tu n'as rien gâté biso tout ça awa. Tout ça mélanger ba congolais, tout ça mélanger na ba camerounais. Donc batu ba kufi ne baza wa bande ko na biso ba tikana mayo. Ndeto so la boye bande ko na biso battre na mayo. Nzamba sa biso grâce. Biso toza bomoyi. Ah Nzambe pasi toujours lela pasi toujours lela. Toujours lela pasi. Si bo mona maboye donc Nzambe kaka. Soki Nzambe te elelo onga attre na mayo. Elenga lelo Nzamba lembe na tika na mayo. La pratique ça comme na tika na mayo. Nous avons toujours les bande qu'on a biso bakufi awa na mayo ebele. Bande qu'on a biso bakufi na mayo awa. Bande qu'on a biso batikali awa ils passe. Ils passe. En tout cas, on que ouais parce que merci. Simba. Téléphone à bateau quoi son appel. Ah, ils ont Sima. En tout cas, na mawatro de côté Grèce mais à passer. On va confier bien là Elvis. Merci. Nzambe oyo akoti biso awa parce que tout ça plus de 40 minutes na mai. Tu veux bien ba bateau bazo zo biso te. Donc tu aussi te perdre mo ba te belé. Biso plata ba sauvetage na ba opo la ba sauvetage ba biso ba kufi donc za mama Nzambe do na moni ko sambela Nzambe za makasi. De côté Grèce mais de côté Grèce on a passé la souffrance. De remercier Nzambe ya trop. C'est trop. Au baya ba fina oyo. Vous allez rama ele. OK. Nzambe na Elvis no se ebina na na wuti na liwa mais Nzambe biksi biso. Ba biso ba kufi. Ciao. Le souci toi on a repris les pour la bino ba ebokatisa biso la passer soi-disant bota la dingi o boye maintenant faut bocha batu oui ba nombre de personnes bocha na dingi ba motema mabe ba vraiment faut metema mabe nombre o bocha biso na dingi oyo dingi lo biso mu pepe kutu dingi ko tu mu bien te et to mati yango boloti na batu ko ba nyama bake na banka ko kufa po bino bolia ba mbongo à $700 ba $800 ba $900 o bolia ne bo so ba vie na bino letinga na pesa mais batu oyo na mai oyo eza na mutu na bino boko samba na Nzambe un jour na pesi mbongo samba na pesi mbongo ya nini ya na pesi botala mai botala basaki botala
bandeko na biso batie na mai oyo bandeko na biso batikali awa na mai ozomona tu oyo babato ezoluka no bibembe nde bomona boye bakano rapide oyo ezoluka no bibembe tala dingi tozalaki nango yango wana dingi wana bolomona wana yango diki oyo biso tomataki touti nango banda tirki dingi mobimba ele moko deja eza kobima mopepe banda kala yango nde bomisi bato ndenge ozomona nzambe asali biso grâce nde bomona biso boye touti na kati ya dingi wana me nzambe asali biso grâce tobiki bato bazolela mosala mabe neti nga napesi mbongo na ngai ya kano me bamati nga na nini ya nini ya regrete personne bakufi quelque personne bakoti donc teme ezalaki tonzongo saka lokumu epa nzambe quoi voilà mais soki ezalaki tozoyoka bato mosusu oyo baza deja na poto bazocola ke biso toya poto direct bango baye poto ndambu po mais na moto aye poto ndambu na yo moto oye direct omo teke tozaka biso soka poto moko donc toya teke toya nzela clando mais tokutanga biso tu na Paris na Tour Eiffel mais so ezalaki bino boya po bocola biso toya nzela poto nga na vendeur de rêve dans la tekaka bandoto dans notre argent cœur donc noluka nameke mpe kotalisa bato ke poto ya clando na poto ya direct ya njili nyonso ya poto mais na ya poto ya clando nde eza c'est bon par rapport ya poto ya njili poto ya clando na oyeba pasi ya vie ya souffrance ke na ya poto ya direct donc eloko esala biso bandeko na bino pasi ke moto arate liwa moko boye mais place yo ozali obetisi maboko efali bakufa kaka ti ndeni bango bolinga bayaka poto moko boye oyo ya ndenge moko ya clando mais nyonso yaka poto biso tose retrouve ka wana Tour Eiffel biso oyo nga na d'argent qui est vendeur de rêve naza na poto donc na profite vraiment na solola mingi te napesa ba merci na Aris Maïssa masa nanga mopote depuis Paris po yabetaka Paris Angola na profite na Bedawata depuis States Rachidi Jordan Fabrice alingi apesela ka bato bazoloba bato critiquer mpona banzela ya kokata donc bato bakritiquer baza bagouverneur te baza baprésident ya bamboka wana te donc bazaka bato loka biso donc soki yo okenda poto nzela ya direct tika biso na bango tokende poto na nzela ya makolo fabrice okokontinue na oloba neti yo moto ozokritike yo ozokritike nzela kokatakata est-ce que sozwi mbongo yango mpo omekata kokata mingi na olobi no ba oba na Kinshasa mingi na olobi o Kinshasa ata olobi ke no nzela kokataka est-ce que yo sozwi mbongo est-ce que ça na visa passeport pour critiquer no muninga o asa komi da poto bozo yo kabino ata Kinshasa lolendo me boa na passeport pour critiquer no muto asa komi poto bozo lo bakeno ay nzela na okete oui, mais ok, tu poses un bon côté. Au cocaté, au sauce à l'aine bon, au roya. Mais tant nous en a bon au cocaté. Papa, tout ça, tout ça, la berrerte. Nous là, au kata, papa, faut en bon. Autant nous a dépensé que les cailloux moutou au matin balamoko. Et puis, tant que tu as pensé là, au kata, nous le batté pour tous en bon. Non. Vous comprenez? Peut-être au monde que non, mais au Schengen est gagné, va viser aux matin, il n'était pas, étant que mon père était courageux, n'a pas le lango, et n'a pas le lango, n'a pas commis. Dans les ya clando, mais on doit comme à la carte à Paris. Dans les ya direct, on doit comme à la carte à Paris. Parce que bateau, le bama bé pour la bateau, il y a au kata kata. On reçoit bon. Mais qu'est-ce que ça c'est là au kata, n'a pas en amont. Tu as préféré dans la pona yanzela au kata, pour dire au kata nim des ans avant. Faut en amont. Sans en amont au pété au kokate. Attends au matin rapport Angeli, que ça soit matin à quoi tu fais pire. Mais pour au commun à poto, ça demande de l'argent. Donc sans mongo au kokate. Sans mongo au komate. Yo yebisanga siko yo na passeporté. Vous en avez visaté, vous en avez billeté, au comme à poton. Au mingi abandonné sur la Kinshasa basé na passeport. Banda ba boté ta couleur comme ba 30 quelques ba trentaine mais azara na passeport. Mais soir bani ko critiquer ba to bani ko loba ko finga baninga o bazo ya nzela ne fiske ta ya clan dongo.
yango na linga na mika kosula ndeko na biso Fabrice Azawa azapeka moko ya bandeko bayenzela eklando mais azana bwanya na ye azana sagesse na ye ya kosula makambo ngai kaka na solo makambo mingi na oloba bien ke bosa bonene international TV nde bokuta makambo oyo donc ndeko na Fabrice alingi apesela ka bato bazoloba bato critiquer pour la banzela ya kokata donc bato ba critiquer baza ba gouverneur te baza ba président ba mboka wana te donc bazara bato lora biso donc so yo kenda poto nzela direct tika biso na bango to kende poto na nzela ya makolo Fabrice ko continue na oloba neti yo muto zo critiquer bandeko no batika na Istanbul bazolinga baya po bakatsa oyo kopesa bango oyo kosola bango nini donc oyo koyebisa bango nini oyo koreprocher bango ndenge nini po baya boete na nzela ya risque ya mai tango asalongo ya Afrique akomi Istanbul asasuna choite Istanbul eza Turquie donc tango alongo ya Turquie asakomi disons na ko batanga longo Istanbul akomi na Izmir donc asasuna choite disons ou bien tango akomi déjà na Turquie asasuna choite tu comprends donc place wana esengaka ke kimobali il faut ça ah kimobali il faut ça là ko décourager te salela idée na ya liboso elingo lo bateke non soko ye yo peka kokufa mutu na mutu azali na jour na ye mutu na mutu azana ndenge na ye o bachela ye pa ya nzambe soki nzamba lo baike okufa na mai que ça soit okimi ndenge na tana mai muke okufa mais soki lo baike okufa na mai te que ça soit mbonge que ça soit nini okoma donc que ce soit mbongi que ce soit nini okokoma kana ndeko so Fabrice alobi très de maton de place aux ali bambote délai nalingaki na meka kosolola na ndeko na biso makambo oyo tomona ba critique donc critique mingi ya pona biso ba média quoi voilà déjà na bato mosusu bazosepela tindi bato bazoya nzela ya kokata kata donc naloba ngo bien donc moto mosusu azoya nzela ya clando bato mosusu toyoki ba sipso mais toye ba teze solo eza le côté mais tout le monde va photo comme ba preuve que vie de loin azana maman abiso azaki ex madame donc ex présidente donc moi si ya président quoi Olive Lembe tomoni ba vidéo tomoni ba photo ils ont circulé vraiment l'internet mais tomekaki un peu kosolola makambo mais to trouvons venir ça normal que vie de loin azana photo mais on ne sait jamais to éviter azana poto ya solo to azana poto ya original to ya lokuta to ezaka ba base po bato bele ba luka base ezana mutu mususu aoya nabima na kombo ya mutu po biso na wata media donc mutu mususu osala émission na ndenge na ye mais atie tableau ya kombo moko boye po atalama po stara ba site etalama te on a sibino bo s'abonner massivement na International TV ya mondeza makambo. Donc, bon, mais c'est vraiment l'international TV, Nasi la baronne, Ronald Liang, Massananga, je suis Jean-Louis Mongo depuis Kinshasa, bon séjour avec toi à Kinshasa. Donc, on a un solo là vraiment Marambongo, mais bateau baza Libanda, on baza déjà Kuna à partir de Paris, baby singa que, bango peut tout à la rare. C'est vrai que ça que frère même Sophie de loin, ils ont vraiment ça la poto, il y a solo, que à nous on venir traitement en solo. Pour ici, maman la biso, la ex, la dame. Olive Lembe, Tindi Poto. Bon, tout le monde va photo circuler vraiment. Tout le monde va photo solo et c'est le à suivre. Il y a un truc qu'on sait que solera pour le masolo il y a jalousie. Donc jalousie dans le monde internet est comme moi trop. Et ça c'est quelque chose qui montre qui poto. Et comme il y a une poto pour ça boy. Il y a ça la poto pour ça la boy. Quand ça comme poto bimat. Et ça bon donc tant que moto azara na kini to zaki biso tout dans monde ya média à partir de kini ce moninga asali empa moko boy faut féliciter faut mettre mako et ça que moto asali eloko na ye beaucoup mi ko critiquer beaucoup mi ko lobela donc basé belé bon bon on a partir ya kini toujours comprendre bango et là ngali nga poto te
oza na billet oza na visa tolinga mpo tondeni oza eloko te botika koloba mabe ya baninga oyo baza déjà libanda ya mboka donc tomona ke dans cité bakombo te mpo tofula bango donc ezaka ke mutu na mutu agarde bande na ye mutu mpe baplace azali mutu mpe baplace azwela mbongo poto oyo bango baoboya lelo eza poto oyo epesa bango mbongo eya poto oyo bango bazwa bakode na bawestern ezalaka te ke mutu azalaka na poto abeti lisolo moko boye bobandi kocomplike te ezalaka te donc moto ayebi façon oyo azwelaka moke na ye donc moto aza na relation na ye à partir ya poto nde batindelanga mo quelque chose te fona azala na relation moko boye bien na bata poto so yo ofingaka poto oya poto neni mais tant yo oloba deyake nalingaka poto wana tete siko oza nde na bamoyen te mpo okóma na poto wana eza na bato ya mbongo oyo toyebi bayaka mpe aye abaluki azongi namoni na kati ya sise biso adoni nango eza ville ya moria na kati ya moria okomi ane oyaka ndeto oyaka na na Grèce oyaka na Grèce siko oloba ndeni mpona bango bapanga te na encourage bango babanga te encourage bango babanga te mpona nyonso eza nzela atomati direct okei atobeti tili nyonso tu obetaka libenza tour Eiffel nyonso eza na Schengen na minute oyo tobetaki yango toa na Schengen na minute oyo tobetaki yango toa na Schengen napesi bambote nange epai epe nanga Serge Maluka place ezwami na bakisi lisusu epai ya maître Dani mon pote à moi maître Dani Kayemba donc Jerry singa masalanga mobutu place ezali bambote ebele Fabrice sokona baoyo bakufi na nzela oyo kaka oyo olobi ke okopesa bango lokumu bayaka nzela oyo oyi mpona baoyo bakufi sekele jour na bango ntango mpaka tu oyo okufa na mai depro de force atokimi yango ata na mai ya mopie okufaka pardon ala eza nzambe soki atiaki ke okokufa na mai ata mai ya moke okufa mais soki alobaki okufa na mai te ata bo ozomona opasola yango ti okoma donc ata bo ozomona opasola ti okoma yango te donc sikoyo mpona bato oyo bazofinga bato baza na Kinshasa na bato bana mais surtout yo nano oza nao na Kinshasa oza na passeport te ozwi visa te yo ofinga ngai mutu naza na kati ya Schengen na ndenge bonga nada na Schengen naolia mbala na Schengen mais oya nzela ya ndambo naya na dino oya dini nazolobela trop surtout nzela ya direct nzela ya école yo oya nzela ya école zoloba mpona bato wana batika kofinga nzela ya école mpo yo okomi nga na komi epui baoyo mpe baza na besoin babeta babangela oyo te ocomprendre bazala toujours mibali so mpe ya basi bazala basi po basi mpe baobeta basi mpe bazobeta bambote makasi epai ya masa na ngai Joël Licho depuis Paris Beda Wata depuis States Rita Litongo depuis States bao ya ngai sikoyo bapesi bino na ndenge ya makambo nde makambo ezalaka bapromettre bino nini nde bozala po bokoma ti Paris mais na koloba ta mosu motu aza na kolokata te mais nga na okota paridana na to omwa te nga naza na avantage comprendre yo oza na avantage ouais donc cher internet efisa bino bomesana kosabone na international tv eza chaîne moko oyo ezopesa bagage ya bien ezosala bémission ya bien donc soki osabone vraiment wana okose retrouve okuta nyonso ya bien eza na kati wana donc cré de matondo naoloba n'importe quoi te po ezosalama yango nde ezali yango nde makambo comprendre yango nde makambo yango nde ezali naza na dokima ya awa na otambola Grèce epuis bapromettre nga na ozwa oyo otambola kobima Schengen comprendre fe rigola kolemba te so moto aye betisa ye toujours donc fe rigola kolemba te so moto aye betisa ye toujours naosona yo makambo mingimingi ya kati ya klando nalobaka bato bauta kini mais yo koti fe rigola evitangi aza na studio
eza faire écola oya musicien te donc faire écola on a beaucoup oya istanbul masa joel koufle masa joel koufle masa joel koufle faire écola maintenant faire écola za moko le par zoré non c'est la mingi kosolola merci masa babai c'est bien vraiment makasi oyo répondre biso po eza na bato bazokoka makambo ngo te alinga ya me ayoka aloko ya te kokoma kutile kuna bato bazokufa bazomona teke no nada joker aza déjà sikokoesudonde mpona bato bakufi na mai nzambe aza komona bango esala biso mpe pasi toyoka epasi c'est parce que babandeko na biso toyoka epasi oyo nzambe atie moye tolongola yango eza te oyo nzambe asabokisaki moye biso tochange yango eza te esenge ezala bongo alhamdulillah nde toloba toujours géri singa masala na biso ezali ndeka sikoyo bapromete donc nde toza awa gouvernement grec azwi bamwa motu ame so date ebimi bandeko tu tokosangana oya bacongolais biso bafrikien kwa tokosangana mpona olela bandeko na biso ezaka te bacongolais te na bandiku comprendre donc tokosangana biso tu mpona olela bandiku tobenga eza babasimien bamarocain donc na basansu wana nada janvier c'est un peu bien makambo eza toujours na kati ya Paris makambo eza toujours na kati ya Belgique makambo eza toujours na kati ya États-Unis Canada partout dans le monde omesana kosakote pour international TV la chaîne la chaîne eyepesa biso batalaka toye lelo toomona place oyo bato bakatisaka bato babenga okenzela clando mais bato baoya mpe juste ezalaka kopesa conseil na bato baofinga nzela oyo bomesana vraiment kozwa mwa pe bomesana kozwa mwa pe ya kosolola bien botika motu soko azoya nzela ya kosika aza na mpo aoya kobisa mais donc voilà, tout est fait. Vendeur de rêves na Kati International TV. Mais ça n'a pas s'abonner International TV. Donc il y a mon les amakambo quoi. Voilà. Donc Poto Kinshasa. Les chaîne mon côté. Oh bah Koronsango na International TV. Dans le but pour s'abonner massivement à International TV. Donc International HD TV. Donc chaîne Mobo il y a bien. Beaucoup de gags il y a bien. Ma série il y a bien. Donc mission il y a bien d'autres vraiment donc tant que yemo vendeur de rêves ça on a dans PC la mission quoi donc voilà International TV ne maram dans les gars na raso yo comme na yi tellement yo za na yete c'est International TV ne maram donc vous s'abonner massivement à International TV.